Très capital parce que soki pe ezali pe ememaka evolution ya makambo mosusu pe ememaka developpement parce que na sa masasi investisseur akoya te ndeko na ngai na sa masasi bakotonga misala te na sa masasi moto akozala na kimia kolia lipa te. Moi en tant que analyste nameki kosala baanalyse na ngai, namoni tokoaboutir na eloko te à travers union sacrée wana. Madame, lelo oyo est ezopela moto butu moi nde union sacrée echange makambo ya est. On doit commencer d'abord ya kobamba bisika oyo ezotanga lokola bato idps bazoloba, bazoganga butu moi kepa na bango. Le président de la République n'a pas de mandat, mais là, mais il a une mission. Wana ndenge bango bazoloba, mais toyebi te soki mission yango soki bakovioler constitution soki mpe ndenge nini, toyebi mpe te. Mais wana eza avertissement, à moins que ba se tromper, parce que balabala tour ndenge tokolobela balabala soda kuta akimaki, mais tour il faut Martin Fayulu à se positionner, qu'il nous dise aza opposant to azo réclamer vérité des urnes na ye, victoire ne oyo bayiba ti lelo toyebaka te, parce que ngai soki otu congofrance.com. Matondo mingi na bandeko balandi bino baye bozwi libaku ya kolanda biso na nzela ya www.congofrance.com. Napesi bino matondo mingi mpe bolandi malamu o mabota ma bino, bandeko balandi. Voilà, merci. Ndenge kaka nalobaka na bino, face aux réalités et puis émission L'heure de vérité, toyambeli bino lisusu lelo ndeko Eric, azali activiste, azali moko ya barésistant, bajeune activiste. Na ye tomesana koyambaka ye comme année 2021 ezali numéro ya liboso susu tosala na émission. Ngai na ye elongo tokobeta mayema koleka na mboka na biso, mituna ekozala ya biso mpe biyano ekozala ongambo na ye. Ya mbote, tobanda, topesi ye mbote bongo mesano et puis micro ekozonga epa na nga mpona série ya baquestion. Ndeko Eric, bonjour. Bonjour et bonne année. Merci. Ezwi mwa mikolo ebele toalaki te, mais oyo ya mbula sika tokutani. Nzambe azwa lokumu parce que akomisi biso na ngoma. Ok, merci beaucoup ndeko Eric. Ndenge nauti kosala annonce na nga mpona baye bazwi biso vraiment na katikati émission, tolobeli lelo, tokolobela nanu tika ete tobanda nanu na mayema kotouche mboka na biso, baactualité de l'ère, l'union sacrée. Na discours ya 6 minutes oyo mokonzi ya mboka adressaki na nation, abandaki na consultation. Consultation esili, tokei na union sacrée. Tomoni na union sacrée boni boni bato bakoadhérer massivement na kati ya union sacrée. Tomoni boni boni bapeuple congolais, quelque bato bakosepela, babi non, le président de la République a fait face na dictature oyo elekaki na année passée. Tomoni boni boni lelo ameki koanéantir FCC, FCC bakomi faible. Ndeko Eric, mekano mpe kolimbolela biso to mpe mekano kosalela biso analyse concernant mayema koleka vraiment na kati ya union sacrée. Bon, ya yambo eza ke biso nyonso tu tozalaki mpe etike ya komona ke libata na soso babalani, tobandaki kos'attendre na eloko bakobota te. Elobamaki, tokritikaki, tosalaki baanalyse jusqu'à tel point libata na soso baye kobotela biso dendo oyo ebengami union sacrée lelo. Wayana eza dendo parce que libata na soso, nayebi te bachromosome yango bakocouple bango ndenge nini, nayebi te. Mais lelo oyoki toza na union sacrée wana. Nameka mwa moke koélargir makanisi na union sacrée. Union sacrée ezali appel oyo esalamaki na mokonzi ya mboka. Oui, abengaki bato na consultation na ye en tant que médecin. Il a fallu ka consulter bao bazalaki bamalade selon ye, na selon bato bamonaki ke non, etamboleli oyo azokendela yango ezalaki malamu. Oui, tout le monde bakendaki, bapesaki ya bango badesiderata, société civile, baparti politique, bamouvement citoyen. Babiso oyo tokendaki, totindaki bato ya mbote akoyebisa bango ke peuple aza boye, aza na posa ya boye. Ayokaki yango déjà dans à l'avance, ayebi, ayebi déjà oyo peuple amonaka mpasi, parce que nga na ye tobundelaki changement. Oyo ye aza lelo na ebonga wana, ayebi nyonso peuple amonaka. Kutu mpo na ngai, namonaki avantage te ya kobenga bato kendo bakende constater, parce que il fut un opposant qui connaît bien l'histoire et des réalités au peuple asibisaka banda de décennies de décennies depuis Congo ezala Congo. Donc ayebi ndako, ndenge tolobaka, ayebi ndako très bien. Mais lokola esengaki asala yango d'une manière légale, yango abengisaki bato ya Union sacrée. Ntango bato bakei na Union sacrée, biso, nazoloba nga moko etaki Congolais, parce que naza peuple, tosepelaki ete ya kozela résultat oyo ekobotela biso na Union sacrée wana. Mais malheureusement, tomoni Union sacrée eza ndeti blanchisserie. Ozalaki sali te, ngula azalaki sali te, bamemi ye, basokoli ye, mais ole balongole na place ya sali te, basokoli na bango ye, batiki ye kaka wana po un jour akozonga su na sali te, parce que tous ceux qui ont détruit ce Congo hier sont aujourd'hui actuellement dans l'Union sacrée et ils sont fiers de le dire que notre est na Union sacrée. Et les autres même disent la vérité que notre Union sacrée, non pas par notre propre sentiment, mais on nous a envoyé par Joseph Kabila Kabange, entre autres. Bolanda la mère Mende, bapropos ya bimisaki wana. Donc tous les adhérents des anciens, bato ya FCC ya kala oyo baye na Union sacrée, baye sous commandement ya chef na bango oyo ti lelo bango babengaka autorité morale na bango wana. Alors nayebi te, ndoki oyo azalaki lobi aleki na délivrance te, bozosatendre akota lola. Je ne pense pas que tozala na résultat malamu. Au-delà de tout ça, nga alingaki na pa mokonzi ya mboka, tomona vraiment que c'est quelqu'un oyo asimbi fouet mpona kosanctionner et puis komettre de l'ordre, enfin que, parce que au dernier jour, ntango peuple akotuni: topesaki yo mandat ya 5 ans, osalelaki biso nini? Akosamba, kotia bango nyonso na kati te. Oyo te, ngai ngai nasala meki, ngai na bloquer ngai, ezala bongo te. Il sera face à la population congolaise, pardon, face au peuple congolais, afin que ayebisa bango oyo oyo bapesaki comme mission, soki un aréussiraki yango to aréussir mission na ye te. Mais lokola Union sacrée wana, babengi yango Union sacrée, lokola nanu ebandi kosala baeffet nango yaki Union sacrée te, donc oyo eza keno ndenge bakotravailler te, toza nango na mwa baréserve. Mais quant à moi, ntaki analyste, nameki kosala baanalyse na ngai, namoni tokoaboutir na eloko te à travers Union sacrée wana. Makambo ekochange ndeti nini? Makambo ekochange ndeti nini? Po yebisa ngai, ndeko na nga, madame, lelo oyo ese ezopela moto butu moi nde Union sacrée ekochange makambo ya ese? On doit commencer d'abord ya kobamba bisika oyo ezotanga pour que tobenga changement. Changement eza kaka te keno olongolaki. Changement ekozala malamu soki olongolaki mutu tel boye azalaki na place tel, osuspendre ye, keno mutu oyo ndenge asalaki boye, asalaki badétournement boye, plus jamais. Ezosalama, tomona roi kaka mere baGentiny Ngobila, bango wana mpe bakoma obanga Gentiny Ngobila. Ye wana liboso devant basyndicaliste azando, ndenge akoloba bi na gouvernement Fatshi Béton, nasala erreur, bakanganga, pour dire que moi changement ekoma okota, ndeko. Nalobi. Kala vraiment, est-ce qu'un gouverneur de la ville akoki obanga mpe président de la République? Non te, nalobi te ke changement eza te. Soki nalobi bongo, en tout cas je mets ma main à couper. Bozongisa image, botala ta place nalobi ke no changement eza te. Oui, il y a des signaux ya changement ezali, mais oyo peuple azozela ezalaki oyo te, to oyo peuple akojuge président na suka eza oyo oyo te, parce que peuple ana posa ya lipa na paix. Donc le peuple a besoin d'un pain et la paix. Et biloko biloko eza très capital, parce que soki paix ezali, paix ememaka évolution ya makambo mosusu, mpe ememaka développement, parce que na sa masasi investisseur akoya te, ndeko na ngai. Na sa masasi bakotonga misala te. Na sa masasi moto akozala na kimia kolia lipa te. Donc président Félix Tshisekedi ana devoir ya monene kosala mpona peuple congolais, c'est d'abord changer sa classe politique wana oyo ye acquérir, parce que classe politique oyo azwi, c'est depuis la nuit des temps ezalaka kaka yango wana, echange na eloko moko te. Nga ntango nazalaka mwana moke, nayebaka déjà bato wana nyonso, bakombo mosusu ezotangama wana. Nakoli, naboti kaka bato wana, baza mpe kaka ndenge wana. Allez-y maintenant comprendre. Donc eza bato oyo yebaka bakochangeaka te, mpo ye aza wana, bamesana déjà bongo. Il faudrait que barenouveler classe politique oyo. Bajeune baza ebele. Nga mpe bakotianga mpe ministre, mpe yo mpe bakotia mpe ministre. Pourquoi kaka kaka no te kombo ya Kingandi wana kaka ye nde faut azalaka ministre, kombo ya X wana faut azalaka ministre? Le même bato wana, soki olandi bango, otali bamabe oyo basala, eza na place moko te bakondana bango te. C'est parce que impunité ezalaki. Oui, toboyi yango te. Ye aye kochanger mwa moke cap ya etamboli na ye, mais ye afali asanctionne bato na. Mpo na ngai, changement ndenge kozala nde yango wana, c'est d'abord laver cette classe politique là, kosala oyo obengaka no tabula rasa, renouveler classe politique. Comme ça bato bakoya wana e ntango renouveler classe politique wana, oteyi bato wana d'une manière: oyibaka biki ya l'État, bakangi yo; odétournaka x, bakangi yo. Kamerhe azaka moyiba liboso te. Kamerhe aza, Kamerhe n'est pas le seul voleur au Congo. Yuma na dossier ebele. Ngai abetaka sete mpona nini na dossier ya Yuma? Parce que Yuma, mbongo ebele eza kuna. Ozwi bato bamosusu ndeti directeur ya OVD. OVD. Il est maintenant libre aujourd'hui. Même le déjà, ça fait Ah voilà, ils sont maintenant libres aujourd'hui, mais ces gens-là ont été cités na détournement ya mbongo. Mais déjà, ça fait quand il a accepté de remettre. Oh, ba, ata soki mais moyibi oyo andimi aremettre, asalaki eloko abengi nini? Vol. Vol eza punissable na loi ya mboka. Vol eza punissable. On doit l'arrêter, on doit l'arrêter et puis le punir. C'est pas dit que non, aki asali mwa 3 mois, 6 mois. Non, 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 non. Il avait volé, maboko ne ekoteki na caisse ya l'État. Mbongo wana eza ya ngai, eza ya yo, eza ya mwana na biso oyo ekokotonga Kongo lobi. Bato wana, soki andimi azongisa mbongo wana, bon, oyo ya kozongisa wana, oyo ayibaka déjà liboso, azongisaka yango. Mpo moyibi bakangaki une fois te. Voleur, so bakangi yo, so oza na expérience ta mosusu ya 10 ans, 15 ans, mata, c'est pas pour la première fois bandi koyiba, bakangi yo. Donc seke babanda koyiba banda kala. C'est la raison pour laquelle bato wana baza su bato moko tokomonaka bango te. Ozwi José Makila oyo azalaki ministre ya transport, asala biso nini na transport? Aujourd'hui laki na Onatra, azosala nini na Onatra? Il est aussi cité na banini, badétournement oyo ezosalama wana. Donc ozomona ke non, changement yango wana eza un peu mwa changement moko eza pena d'une manière na koloba bango eza partiel. Mais nous appuyons le chef de l'État. Biso bamouvement citoyen ndeti bangai oyo boye, nalobaki yango, s'il y a dénoncé, on doit dénoncer mpona kopesa chef de l'État courage na force. Parce que ngai nalobaki yango, l'impunité doit rester à une pourcentage zéro. Soki tokomi na niveau ya bongo, ndeko na nga, Congo ekobonga sans pourtant qu'il y ait de miracle. Tokoteka minerai te. Conscience ya bato ekomaka no, so nasali boye, nayibi, bakokanga nga. Alors soki conscience ya bato ekoti ndenge wana, bapoliticien wana, ngano tokolela mpasi oyo tolela elo te. Ok, merci beaucoup ndeko Eric. Tolobela makambo ya changement, tozolobela mpe makambo ya changement. Parlons un peu oyo euta ekoleka na Assemblée nationale, bien que ce n'est plus de l'actualité, mais so tobi tobeta na mwa lisolo nango mokie. Est ce que na ndenge mpe badestituyaki Mabunda, Mabunda alongi na tête Assemblée nationale, tomoni Mboso Kodia, les candidats unique, président bureau d'âge, élection mpe esalami, est ce que vous pensez que un jour, soki mpe Mboso asali baaventure, il sera aussi puni? C'est ce que aussi nous attendons. Changement mpe faut ezala na bainstitution nyonso. Tomoni Assemblée nationale nde makambo esalami quand même. Bon, en parlant de papa Mboso, parce que je dois du respect à ce papa-là, en tant que papa qu'il est. C'est un doyen. Il a vraiment une personne aguerrie dans la politique. Oui, démarche ezalaki mabe. Ah bon? Oui. Comment se fait-il bolingi bovote bureau définitif, mais bato bazalaki, motu azalaki censé ya kokamba bureau d'âge wana azala susu candidat propre succession na ye, e bato oyo balingaki bazala comme bachallenger na ye, boimpose bango, donc boinvalide bango mpo azala kaka ye moko? Esalaka te. Wana ezalaki so élection te, komaki nomination. Donc démarche basalaki yango ezalaki mabe. Mais soki ke Mboso aza wana à la tête aujourd'hui, il est du FCC, hein? C'est depuis la nuit de temps nayebaki azalaki kaka moto ya Kabila banda kala, parce que auti de Mobutu, aye kaka bongo. Bon, aza un peu, je n'en disconviens pas. Bango nyonso, même Kabila aussi travaille pour la nation. Tout le monde oyo bautaki na FCC, soki otuni bango, babaki no tobandi kosala mpo na nation, bayebandi mpe koyiba mpe kaka mpo na nation. Nous sommes fatigués de travailler pour l'intérêt d'un individu. Oh, mais tant maman, on n'a pas de politiciens congolais. Nous avons des politiciens bidons au Congo. Basalaka mpo na nation te, mais bayaka nde na siluka kosala mpo na nation. Bango basalaka mpo na baintérêt na bango na motu atielaki bango wana. Levant wana yango mpe tozolinga, tolinga nde tolinga to komona eza komeka kokende mpe bongo. Mais soki kokende bongo eza mabe makasi, parce que lelo ndenge toza boye, boye kokuta nga awa, nazalaki na elamba mosusu. Soki nalati elamba mosusu, bokoloba nini? Nasali nini? Na change elamba. Donc d'office, tenue vestimentaire na ngai échanger. C'est de la sorte aussi, faut tomona mpe changement wana. Donc moto azalaki boye, ntango bolobi boye na changement, il faut koeffacer, koramener nini mosusu wana. Bon, nous attendons epai ya papa Mboso, azala intègre, azala vraiment église au milieu du village. Soki mboka oyo tokomi korendre bainstitution na biso forte, Congo ekoévolue. Mais soki tozo korendre kaka baindividu bazala fort, Congo ekozalaka kaka toujours ya kofukama. 70 ans, 80 ans, 100 ans, tobeti maboko, Congo esali eloko moko te. Donc na kati ya bainstitution na lokola Mboso aza candidat propre succession na ye, abimaki mpe Jean-Marc oyo azalaki destitué, bazongisi ye suko comme lokola étant vice-président, premier vice-président. Totala soki bakosalela biso mosala nini na mwa 3 ans oyo etikali mpo tokende na maponami. Soki mpe kozala lokola bato UDPS bazoloba, bazoganga butu moi ekipa na bango, le président de la République n'a pas de mandat, mais là, mais il a une mission wana ndenge bango bazoloba. Mais toyebi te soki mission yango, soki bakoviole constitution, soki mpe ndenge nini, toyebi mpe te. Mais wana eza avertissement, à moins que base tromper, parce que balabala tour ndenge tokolobela balabala, soda kuta akimaki, mais tour ekozala mabe makasi. Donc toyeba korespecter constitution, parce que la constitution, c'est notre racine pivotante oyo esimbi Congo. Donc biso moko tobundaki constitution. Nous n'accepterons pas, voilà, nalobi yango pour la deuxième fois, nous n'accepterons pas de voir quelqu'un piétiner pour la énième fois cette constitution, parce que babandi déjà komeka koniata constitution wana, mais la violer encore pour la énième fois ndenge Kabila ndako violer constitution matin, midi, soir. Oyo ezaki no soki opesi constitution même epai ya docteur nani, Denis Mukwege, moye kuta abongisa yango, ekozala te. Mais lelo oyo, lokola UDPS oyo eza ndako ya démocratie, oyo bamilitaire pendant des années de lutte mpona koinstaurer état de droit, état de droit eza comme état une maison oyo ezokoégorger baélément ebele. Il faut une justice indépendante. Tomona justice indépendante wana, une justice moko ya contre mesure te. Il faut to sentir que non, le président est pour les Congolais et non pour un parti politique, ou azala au milieu du village mpo ayeba koservir nation. Parce que ndenge tovotaki ye ndenge wana, tovotaki ye mpasi ya Congo, tovotaki te mpasi ya x to y te. Donc soki vraiment bureau d'âge wana eke baza na conscience ke bazosalela Congo, tobeteli bango maboko, tomona befe oyo ya kosalela Congo, parce que Congo eza na retard ya kosakana te. Merci beaucoup, ndeko Eric. Parlons un peu dossier à Rivière Ubangi. Oyo lelo Israël basengi un peu une partie ya mai na biso, so tokoki kopesa bango. Tokoyeba te, est-ce que demande wana ezali malamu to mpe ezali mabe? Qu'est-ce que vraiment l'État congolais akoki kosala na point wana? Analyse nini okoki kosala par rapport ya demande ya Israël, par rapport un peu ya partie ya rivière na biso? Bon, eza dossier oyo nameka kolobela yango ya sela mwa longtemps, ntango tobandaka makambo ya ndenge banda kosenga mai na biso. Naloba yango bien, Congo eza na 3 ya réserve d'eau. Bon, kaka mpona mai oyo apamba o Congo ebonga sans pourtant totouche baminerai na biso. Mais dossier oyo ya mai oyo ya rivière Ubangi oyo, mama, tomeki kozwa mwa carte géographique na biso, totanda yango na mesa, totala na kobanda rivière Ubangi ti ekende Israel, na bazwila na fleuve Nil mpo ekota ti Israel. Place nini eza pembeni? Eza fleuve Nil. Alors bakende kozwa na fleuve Nil, batika mai na biso, parce que biso, nous sommes censés ya koyeba kogérer mai na biso mpe ya koyeba kosala ke mai na biso erendre biso plus riche. Dossier oyo ya mai, Israël a besoin d'eau, il y a d'autres pays africains aussi ont besoin d'eau et bazosala recours kaka na biso, parce que le Congo, c'est un pays riche. Mais soki ekokende na bacanal oyo bango balingi bamemela yango, sache-le très bien, aux jours à venir, biso nde moto okokóma na pasi. Nous-mêmes au Congo ici, tomela no mai oyo eza potable te. Kende fongola pompe, tala mai ya Régie des eaux na biso ndenge eza. Cette société là, Régie des eaux, ezozanga même baproduit. Mpo na mai na biso lelo, biso tomomela mai, bamai ya babute oyo baindien bakomosala biso basusu te awa, parce que soki omeli mai wana, lobi nango oke hôpital, okebimisa mbongo ebele. Donc mpo na ngai, président de la République faut abanda nanu par nanu un kobongisa Régie des eaux oyo eza société na biso, epesa biso mai ya malamu wana. Lokola bango baa na posa ya mai, s'ils veulent avoir de l'eau, le fleuve Nil est non loin epai na bango, bakozwa mai kutu na facilité, kutu ekokute bango moins cher par rapport ya coût ya kosala keno bacanaliser mai kobanda rivière Obangi ti Israël. Donc dossier wana, lokola eza dossier moko eza un peu moins sensible, na baémission ya nsima wana faut tozwa baélément mosusu toyeba ndeni ya koyeba kodécortiquer yango, kose renseigner vraiment davantage, parce que ngai azomona avantage na biso te. So bapesi biso mai, soki Israel azwi mai na biso wana, namoni avantage nango te, parce que eza mpe ka désavantage mpo na biso, mais avantage mpa na bato oyo bakosigne contrat wana, na bato baza censé ya kolandela dossier wana, bango nde baza na avantage nango. Mais biso peuple nde, parce que tosouffra déjà davantage. Nous manquons d'eau et l'électricité. Alors nous avons la capacité ya pourcentage moko eza très élevé pour même refaire fonctionner babarrage na biso. Bientôt na tokende na saison sèche. Soki bazwi mai na biso ya rivière Obangi, fleuve na biso, débit nango ekokita so makasi. Entre autres, so bandi étiage kuna, biso nanu awa tozalaka na mama na desserte ya courant électrique. Alors pourquoi korendre mboka na yo bakóma susu na mpasi koleka? Parce que mpasi yango nono nono okoki na kosilisa yango te, mais mpona kokende kosatisfaire besoin bato mosusu, faut banano kobongisa nano mpa na yo moko. Nano babanda kobongisa nano bausine na biso bamai, mai ekóma vraiment potable, pour que wana eza dossier moko bakolandela yango après. Mpo na nga, en tout cas, avis na nga pene eza yango. Ok, merci beaucoup Eric. Parlons de dossier point de presse Martin Fayoulou. Martin Fayoulou, oyo, depuis que le président Tshisekedi a pouvoir, abenga illégitime, un président, ma, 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 un président pantin. En fait, il a traité le président Tshisekedi de tout genre. Lelo oyo, a tenir le sous point de presse en disant que l'Union sacrée est au salaire de côté. Tshisekedi a tenté glissement. Et puis a poussé par raison Union sacrée sa deuxième grossesse. Et puis grossesse wana et na césarienne et ça fera très mal. Dites-moi un peu ba propos wana, est-ce que eza pour l'intérêt ya population? Est-ce que population bako zwa mwa quelque chose to mpe Fayulu akomi kosala politique ya haine? Parce que la fois dernière alobaki: non, c'est Kabila qui dirige, c'est Kabila qui dirige, Félix, c'est un étiquette. Aujourd'hui encore, il nous parle de Kagame, c'est Kagame qui dirige la RDC. Au juste, Fayulu alingi lisusu nini? Bon, ntango Martin Fayulu abandaki politique, si je me souviens encore, j'étais encore en maternelle, hein? Et c'est quelqu'un qui a vraiment l'expérience dans la politique congolaise. Et puis à mi-balai, il agit par rapport ya ndenge ayebeli politique. Mais eloko moko nga na koloba lelo eza boye: il faut Martin Fayulu à se positionner, qu'il nous dise aza opposant to azo réclamer vérité des urnes na ye, victoire ne oyo bayiba ti lelo toyebaka te. Parce que ngai, soki otuni, même soki oki otuni Tshisekedi: ogagnaka baélection? Oyebisa yo: oui. Mais ogagnaka ndenge nini? Bapreuve eza? Akoyebisa yo: tuna nanga. Soki okepa Martin Fayulu, akoyebisa yo: CENCO moto aza na barésultat na ye. Bamalobi bando kobima bongo. Lelo oyo, maintenant la oyo alobi na ye, il joue son rôle, il a fait ce qu'il fallait. Mais la fois dernière alobaki yango, la politique eza eloko eza ndeti na boxe. Moninga soki abeti gauche, yo soki oskive yango, okocontre ye mpe. Donc politique eza bongo. Ye azofrappe parce que azolakisa capacité politique na ye ndenge azalelele, mais soki akotisi mwa sentiment ya haine wana, nde ekomi mabe. Alors je ne pense pas que non, aza na tendance wana wana, selon ngai, selon bato mosusu nde bazoanalyser, parce que soki otala baréseaux sociaux, il y a même des insultes auprès ya personne ya Fayulu. Bamosusu bazo bato. Donc vraiment, depuis que tozwi pouvoir oyo, parce que pouvoir oyo ezalaki ya biso, biso bao tobundaki, fai tozwa yango. Ata soki Fayulu azwaki yango, bacontestation engaka kozala na part ya bato bazalaki sûr ke bakozwa pouvoir. Mais depuis que pouvoir oyo bato bazwi yango, lelo oyo eza na maboko ya président Tshisekedi, na sentir division ekomi makasi, ememi haine, ememi tribalisme, ememi boye boye boye. Mais nous oublions une chose, que au fur et à mesure toza na kati ya distraction oyo, l'ennemi akocontinue. Kofragiliser biso, parce que nous avons l'ennemi à l'interne oyo azonyokola biso. Alors fallait tozala sincère, kozala soudé. Oyo elekaki eleka, total avenir, et puis à se focaliser soit na opposition, parce que jusqu'à présent opposition eza te, hein. Soki na UDPS, UDPS a joué des rôles, emo bakomi baopposant, emo bakomi bata pouvoir. Okepa Moïse yango azalaka su, nayebi mpe, mais po nayebi te ta mosusu ndenge lokola bavandi kimia, tozela bango na Union sacrée awa, parce que Moïse na Bemba, tendance mwa ndenge, mais opposition bango baza na Union. Ah, bango baza lokola baza na Union sacrée, c'est qu'il fallait batikali kaka ye moko na opposition. Mais sikoyo apesa biso sikoyo image ya opposition na ye. Parce que manque d'argument te, yango ekoma opousse. Non, soki olobi bongo, bongo levé na Tshisekedi, Etienne qui attaquait Kabila matin, midi, soir, des Rwandais, de qui que ce soit. Mais Lévi Etienne avait totalement raison par rapport à gérance mboka. Sikoyo na ministre neti na pouvoir en Fatshi oyo, qu'est-ce qui pousse à Fayulu de dire que à traiter na bagenre nyonso, mais aujourd'hui change encore de discours, ce n'est plus Kabila qui dirige, que Félix est un malhonnête, que Félix est un pantin? Aujourd'hui, il nous fait croire que c'est Kagame qui dirige, au geste, qui dirige le pays selon Fayulu. Madame, oyebi, quand Kabila était au pouvoir, hein, Kagame était qui? Kagame donnait quoi comme injonction? Alors, pouvoir oyo président Félix Tshisekedi azwi, azwi na maboko wana. Rappelez-vous, abengaka Kabila nani? Partenaire politique na bango. Alors, qu'est-ce qui manquerait que lelo oyo azala mpe na badictat auprès ya motu wana? Wana eza entre guillemets, eza juste na eza mwa analyse, nalobi te ke eza bongo. Mais lelo oyo nde sikoyo nazoloba boye: sur le plan bainstitution na biso, nous savons très bien que nous, nous sommes infiltrés par le Rwandais oyo baza ti lelo sein bainstitution na biso. Alors soki omoni monsieur Fayulu ameki kozwa mwa angle wana, kotake côté wana, c'est que selon lui il a encore des éléments oyo ezoprouve ke eza bongo wana, selon ye. Selon ngai, namoni eza nango bongo te. Mais en tant que politicien qu'il est, akoki se laisser faire te, il faut attaquer po apesaka bapositionnement na ye. Mais lelo, ndeko président Fayulu, faut ayeba eloko moko: le peuple ont besoin d'un guide, parce que na Congo, moto akoso te. Kinshasa eza bastion opposition wana, moto wana, moto akoboya yango aza te. Alors il a déjà incarné l'image ya kozala déjà leader ya opposition, à se focaliser. Opposition elobelaka beaucoup plus peuple. Peuple aosenga nini? Ça, c'est une question oyo ngai natuni ye. Sikoyo peuple aosenga nini? Alors alongola biso na babiloko wana. Nous voulons que peuple a se retrouver auprès ya baoyo ye oyo aza nango comme eta badésirata, parce que ye ayebi beaucoup plus que peuple. Ndenge alobaka azaka soldat du peuple. Soki lelo oyo bapropos oyo azotenir wana, parce que bapropos ngo mpe nalandaki mpena nini wana, moi je lui donne une pourcentage ya raison ya biloko mosusu alobaki, parce que Union sacrée wana, pa na ngai deya nalobaki yango au début, epesa biso résultat malamu te. Là, je mets ma main en coupé, tokoaboutir na eloko te. Même ata lobi oyo soki appel esalami ke nga babenganaki na Union sacrée wana, en âme conscience na kokende mpo nakende koservir nation. Nga nakosala malamu, mais mutu oyo awutaki kuna X to Y wana oyo toyebaki wana, bakombo etangamaka butu moi wana, bakosala bolamu te, jamais. Bakoki mpo changer mpo mikolo bakoma obanga prison. Politi mama nanga caméra. Ngobila ye wana azobanga prison. Ngobila azobanga prison te, ça c'est une façon ya kokosa bato. Ngobila azobanga prison na nini? Abanga prison te. Ngobila azobanga ne prison te. Bongolo yango wana kuna, bongolo yango wana kuna, dépasse aposa première pierre, tala bongolo ndenge ekomi. Mais j'ose croire déjà bongolo déjà misala engosala, parce que le fait akokende koposer première pierre, c'est que déjà bozwaki déjà, bozwaki déjà appel de fonds ya nini oyo ya basociété oyo ya banani nani ya construction. Mais ti lelo bongolo ezotraîner kaka bongo. Mbula soki ebeti, c'est pratiquement impossible, mituka ekoleka te, mai eza kuta kosakana te. Kinshasa bopeto yango sali te, solo nkele oyo ezaki. Mbongo ebimaki na Kinshasa bopeto wana, bapesaki même babourgmestre, mais ya kaka ata na même na entrée ya balabala na biso awa. Tala ndenge bamisala yango esalamaki wana. Bolongoli ba immondices na baterrasse, bozwi, botiki yango wana. Mbula ntongo ebete, kozonga wapi? Kozonga na baterrasse. Mbongo wana oyo abimisaki wana, akojustifie yango ndenge nini? Ya eu des vols même pendant temps ya nini, ya Covid. Bakosaki biso ke non, bakodésinfecte baécole, mais baboyela biso bamai ya javel na bamai ya clean na baécole. Mais pourtant abimisaki mbongo. Ye mpe mosusu ye wana mpe atika koloba ndenge, mpo soki alobi bongo, ye mpe il faut baauditionne ye, il faut audit esalama, baaudite ye plutôt. Ntango bakoaudite ye, okomona ke non, bavire eza auprès na ye mpe. Ye mpe soki okebi te, mpe akokangama. Et en plus, cela peut, c'est parmi les gouvernants, parmi les gouverneurs les plus incompétents aujourd'hui par rapport à Kimbuta Sengobila. Ok, parlons maintenant dossier Chebeya. Namoni Fayulu mpe alobelaki yango ke abeti point, il faut baenquête esalama, il faut basoda wana baya kotémoigner, donc il faut babengisa bango mpona assassinat ya Chebeya. Tomoni mpe mama Olive boniboni asalisali badéclaration koluka kodéfendre oyo azali mobali na ye, que par rapport à baaccusation mosusu, Kabila ye innocent par rapport ya assassinat Chebeya. Kabila innocent, c'est faux et archi faux, parce que le présumé assassin oyo azalaki comme état commanditaire principal ezalaki John Numbi. Alors, qui est John Numbi? C'est une machine à tuer de Kabila. Akoki koagir te sans pourtant qu'il y ait une impulsion auprès ya Kabila. Donc il n'a jamais eu de crime d'État oyo président ayebaka te. Ça, en tout cas, c'est faux et archi faux. Tout crime d'État, président azalaka au courant na yango. Donc soki lelo oyo dossier, bakofongola dossier ya Chebeya, sukasuka ntango bakocite bato oyo bazalaki vraiment a chef d'œuvre ya makambo wana, Kabila azali. Mama Olive avanda calme. Soki lelo oyo bakangi Kabila, asime rôle na ye kimwasi, ake etalaka mobali. So bakangi na CPI, atuna mama Liliane, ezalaka Liliane Bemba, atuna mama Liliane Bemba ndenge nini asalaki pendant 10 ans okende kotalaka Bemba, Jean mpe Bemba na à La Haye. Eza nango facile, parce que Kabila commis des crimes ya kosakana te na mboka. Comment se fait-il bato bazomarche na mandalala na bachapelet, baboma biso? Lelo on a perdu de Rossi Chimanga, on a perdu tant d'autres personnes oyo kutu moto cité bakombo eza te. Moi, j'ai été chassé comme un rat, on dirait soki ndenge nini, on dirait ngani ya mengi masumu ya Congo, pour avoir seulement publié une vidéo ya moto alingi okufa, qui est Rossi Chimanga. J'ai été enlevé, torturé. Lelo mama Olive batika ata kuta ameki koblanchir mobali na ye te. Son homme a fait des crimes mpona mboko. Mpona dossier ya Chebeya, madame, dossier wana, Chebeya akufaki mpona makambo moko ya motuya oyo ezalaki massacre ya baadepte ya Bundu ya Congo. C'était ça oyo dossier ezalaki, oyo epesaki ke Chebeya lelo, Chebeya lelo baboma ye. Alors il était la personne oyo activiste le plus aguerri, oyo apesaki biso formation ya kobimaka na balabala, ya kotelema mpo koluba. C'était lui. À cette époque là, on se souvenait de lui. Ozwi bavie na biso Christopher Ngoi na banani, bazado, ba Jacques Katende, les autres là. Mais tellement que bamonaki akomaki élément moko gênant, il a fallu baeffacer ye, parce que il détenait de preuves ya massacre oyo esalamaka na Congo Central, na Nsanda, na Lukula, na nini oyo, na, na, nani, na Luozi. Mais ezalaki, mais ezalaki ya kosakana te. Comment se fait-il, les gens qui protestaient, ils n'avaient même pas des armes, mais baboma bato wana, on dirait baza baétranger? Entre autres, na Est kuna kutu, barwandais basaka na biso, baboma bango bongo te. Ils ont commis des crimes là inhumains ya, donc vraiment ezalaki kutu ya kosakana te. Alors lelo Chebeya, biso tobandaki koloba ngo banda kala. Même dernier fanga, ntongo ntongo tokendaka na tombe na ye, ntongo akokisaka 8 ans, na ntongo tokendaka na tombe na ye, soki olandi video wana, nalobaki yango: on a tué Chebeya, mais grâce à Dieu, tu as donné naissance à autres Chebeya que nous sommes aujourd'hui, et ton sang va crier vengeance. Lelo yango moni dossier wana ti lelo ils ont rebondir kaka, parce que la victime azalaki innocent. Et il avait fait ce qu'il fallait en tant que activiste, en tant que défenseur à droit de l'homme. Mais tellement mboko balingaki vérité te, Kabila alingaki vérité te, il a fallu baboma ye. Le monsieur a été torturé. Oyo témoin azali ye moko parmi bato basalaki crime wana, il témoigne. Alors il faut tomona ke état de droit erassurer biso ya komona ke non, osalaki crime moko boye, crime d'état moko boye, oyo ezalaki soki ndenge nini, balandela, bakanga yo. Lelo Eddy Kapend auti kobima, bauti koblanchir Eddy Kapend 20 ans jour pour jour, auti kobima. Mais faut tomona mpe bamosusu baya kokende koremplacer Eddy Kapend, bao basalaki mpe bacrime, parce que oyo dossier ya liwa ya Mzee etikala biso kaka suspense bongo ti lelo, toyeba te commanditaire nani. Nani. Malgré Eddy Kapend abimi, mais bamosusu ti lelo toyeba mpe te. Secrétaire, la dame là azalaki secrétaire ya Mzee, aza soki mpe wapi, batinda ye wana soki mpe na prison nini wana, bazalaki bato fallait batémoigne wa nini wana, surtout wana. Alors tomona mpe justice eyeba kosala mosala mpona dossier, parce que ti lelo famille ya Chebeya balelaka yango, la veuve alelaka, bana balelaka. Dernièrement natala video ntango azoloba, même place bavandi na poto wana, place bapesa bango wana, ndako eleki moke, baza étouffé nyonso tu wana. Alela même le jour président Félix Tshisekedi ntango apretaka serment, asenga, alobi lokola nazonga na Congo mpo il faut toyeba kolandela dossier wana afin que toyeba kotrancher, vérité ezala éclaté, nani aboma mobali na ngai. C'est ça, yango wana leloko nde soki biso tozoluka. Donc soki dossier wana, biso ko deja butu moi tolobela yango, ngai elekaka ata un mois te, nazongisaka eloko wana Chebeya, justice pour aussi, justice pour Kapangala et autres nyonso tu wana, mpo babato bakenda mbeka, bakenda mbeka. Ok, merci beaucoup bandeko. Tokomi na suka, mais tokochite te ça pourtant tobeta masolo ya éducation, éducation de base, surtout de nos enfants. L'année passée bana batangi na bango malonga te, bamisusu bapasse baclasse. Cette année encore, vu makambo ya pandémie ya Covid oyo tokoyoka mpe lelo so bakokanga lisusu bato oyo lelo DG ya SECOPE, ya oyo SECOPE, ministère oyo esokipa na paiement ya baenseignant, le DG aza arrêté lelo na Makala. Kasi bana na biso bakotanga te, ndeko Erik, raison ezali ya pandémie. Est-ce que falaki nanu basacrifie ba classe ya bana, baprivilégie baeglise na babar to ndenge nini? Pesa biso nanu analyse par rapport à dossier wana. Mpona dossier ya pandémie, oui, ngai naloba na ngai yango, les gens m'ont traité de tout genre. Bamosusu balobenganga fou, bamosusu babenganga boyeboye. En fait, pandémie wana, ngai nakroyaka yango jusqu'à présent kendo na mboka na biso eza te wana. Bolimbisi na moto akoboya ndenge aboyi na ye, parce que si réellement, madame, tozalaki na Covid na Congo awa, tala Congo yango eta ndenge eza, tala eta nde tovoa, ta ndenge tokendaka, même badéplacement toswaka, tomataka bataxi, nga na yo ndenge toza boye, est ce que torespecte dissuasion, mesure ya dissuasion yango? Alors si vraiment c'est cette maladie existait vraiment au Congo, par rapport ya Muyembe ndenge apesaka biso baresa lokuta wana, on allait vivre carnage moko akosakana te wana. De 1, de 2, aujourd'hui, 2 ans jour pour jour, l'éducation de nos enfants sont bafouées, sans compter nano kutu déjà éducation ya Congo ezalaka déjà boiteuse. Lelo oyo bana biso baza sacrifié mpona makambo ya pandémie wana. L'année passée batangaki classe ya malonga te, même bafinaliste na biso bazalaki vraiment na matière bakoki kodéfendre te pour que bazwa badiplôme, mais bapesi bango badiplôme yango, gloire à Dieu, parce que Congo ekoma nango mbongo. Mais aujourd'hui là, aujourd'hui tokoloba vraiment nini? Parce que un, boyebisi biso mama gratuité oyo, gratuité yango ezokende soki ndenge nini, gauche, droite, aire moko ezokende pas de tortue. Bolongo wana boye kobamba biso mamba pandémie, est ce que eza d'une manière ya kokima gratuité nde yango bozosalaka bana na biso bazalaka na bandako to ndenge nini? Oui, si ya la pandémie, mais dernièrement mbongo moko boye ebimaka mpona kosomba bakit et consort là, afin que bayeba kotia bamesure de barrière mpona bana biso bazonga classe. Mbongo wana ekenda, bajustifie yango te. Mais le monsieur Willy Bakonga, ti lelo soki Willy Bakonga yango aza azosala nanu boye, nga moi ça m'étonne. IGF, moi j'ai même la vidéo ya inspecteur ya IGF azotanga Willy Bakonga na cas ya détournement, mais il est là. Qui est l'inspecteur à IGF? Mais bon, la canne. Quand? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Bon, okay, na bon malembe. Oh, malembe malembe. Eh, mais yango procureur ka justice c'est un procédure. Pona kana biso pona kana biso ba zio lelo ba semiso lelo lobo ke makala. Biso. Non, même na régime oyo, nos amis de Lucha ont risqué 10 ans de prison ferme. C'est parce que batelemaki mpona koprotester, mpona kodénoncer bamère tosalama na Est. Soki togangaki te, totelemaki te, tolobaki te, mbele bamasa lelo mbele 10 ans, 10 ans bakatela bango yango, parce que balingi eza bakatela bango yango via ministère public. Mama, makambo oyo, makambo ateli détournement, bakende yango malembe te. Mbongo na nga, mbongo na yo ya l'État, bayibi yango, bokende yango malembe malembe jusqu'à quand? Bakonga doit devrait plutôt, je m'excuse encore, avec tous les tout, toutes les accusations oyo ezobima à ciel ouvert concernant Bakonga, il devrait déjà être en prison. Makala, Kamerhe, ntango babandaki yango, premier jour Kamerhe akendaka kosamba, asukaka wapi? Akendaka wapi? Akenda makala te. Mais jusqu'à quand? Ti wapi? Donc bato wana, nayebi te, j'arrive pas à comprendre, nayebi te soki ces gens là jouent quel rôle, jusqu'à à tel point que justice na biso oyo ekomi justice moko nazoyoka ekomi indépendant, parce que moi, je n'ai pas assez de preuves mpona croire que notre justice est indépendante. Tellement bango moko bazobake no eza indépendante, on devrait déjà voir Bakonga être jugé ou soit être déjà dans une cellule à Makala. Mais tellement aza nanu na liberté na ye, c'est que y a une anguille sous roche. Alors, au-delà de tout ça, nga na kopréféré boye: gouvernement na biso bayeba korenforcer bamesure de barrière. Bana na biso, ils ont droit à l'éducation, parce que l'éducation, c'est ce qui fait l'homme. Lelo bana na biso, soki bavandi 2 ans jour pour jour, bakomi na baretard ya baclasse. Soki lelo eke gratuité yango ezosimba nango te, qui nous disent la vérité. S'il faut bakende yango d'une manière ndambu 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 jusqu'à tel point bakoatteindre gratuité vraiment totale, toboyi te. Mais baretourne biso bacharge ya kofuta minerval, tokofuta, parce que tomesana bongo. Biso otanga na biso, no baparent bafutela biso minerval. Oyeke babatamaka na nsima ya Covid ya kosacrifier bavie ya bana na biso wana, ekomi danger, parce que bana oyo batangi te, avenir na bango ekomi sombre. Lobi bakozala banani? Boza na posa bana na biso basimba bamachete ya bino? Bana na bino batangaka na bapoto, lobi bakodiriger bana na biso, c'est ça. Alors eloko wana nde, en tout cas, totalement tokondima yango te. Donc pour cette année, nous voulons que nos enfants aillent à l'école. Merci. Merci beaucoup. Merci à toi, Onésime Canard, qui était derrière la caméra. Je pense que notre émission a pris fin pour aujourd'hui. Les salutations à Debing Dissou depuis Paris. Mot de la fin depuis Potochité. Protégez Monsieur Sine. Mot de la fin, ezali que lelo oyo bajeune tosalaki appel, plus rien comme avant. Eza structure moko ezo regrouper toutes les couches sociales ya bajeune oyo baza na posa ya éveil patriotique, parce que 10 ans bapoliticien bafuti biso na torture, na baarrestation, na exil, na tuerie. Alors nous ne voulons plus babiloko wana ezala susu répétitif. Yango moni na likanisi ya initiateur ndeko Carbone Beni, que je salue en passant, asali appel wana afin ke bandeko toyeba kotambola na bomoko. Cette fois-ci, tokozalaka susu bamarchepied bapoliticien te, parce que moi, depuis la nuit de temps, 11 ans yango jour pour jour, natikala kozala jamais marchepied ya politicien moko. E tobengi bandeko mosusu oyo baza na mwa ignorance, bayeba korejoindre biso, tosala une force, parce que une jeunesse debout, c'est une jeunesse qui ne détruit pas, mais qui est censée de construire un avenir meilleur. Yango eza mot de la fin na ngai. Mbote na bato nyonso, mbote na noko na ngai Lebing Ndisu. Ye aza, c'est parmi bamator oyo bapesa biso esprit ya combat, combat ya bitumba te, parce que ngai na nzoto nanga nakobunda te. Balakisa biso ndenge nini moto akokotelema mpo ayeba kodéfendre badroit na ye. Je le salue en passant là où il est, ainsi que toute ma famille qui est en Europe et puis bango mpe baza awa na niveau ya Kinshasa. Bambote na bango, mbote na ndeko na ngai ingénieur Alain Nakuila Dieta, mbote na ndeko na ngai Igo Nakuila. Ainsi que libota nyonso ya famille na Kuila, napesi bango mbote. Et puis na bana na ngai, bambote na bango. Nzambe ayeba kobatela biso. Tant que toza nano vivant, toyeba kobundela Congo, parce que toza na mabele mosusu te oyo tokodefendre soki Congo te, mpo mikitolo na biso ekundama awa. Donc tant que toza vivant, tokobundela Congo. Eloko moko koleka te inaperçu sans que toyeba kodefendre yango, surtout soki ozonuire baavantage na biso en tant individu congolais que je suis. Toyeba kodefendre yango. Merci. Ok, merci beaucoup. À nous revoir à la prochaine. Bye bye. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com.